Mbote na bino, bozali ebele bozotala biso na Bankan Télévision. Na profite déjà napesa merci na bandeko ebele bozobenga biso de partout, Bagaulois, bana BCBG, bana Maison Mère, bafan club ya Brigade Sarvatier, bafan ya Blan Mosaka, bozobenga biso tellement ebele ebele. Na profite déjà napesa merci na Clara Kalombo, Marsano Mbia bazolanda biso, Micheline Bolombe Mputu, merci à maître Dipiron Shungu, napesi ye mbote ebele, Pamela Chocolat, la plus belle du monde, Pamela Chocolat, napesi yo mbote ebele, et maître Samso Samakora, mokonzi ya reine, napesi yo bambote ebele, et maître Robocop Masoko Bouche, napesi ye mbote ebele, général Ndambashi, napesi ye mbote ebele, champion Tire Blanche, chien police, maître Pacheco Samurai, napesi ye bambote ebele, et maître Botamba, bambote na ye ebele, Atankale Pature Efi, apesi yo mbote ebele, Gladys Mbala, Rodik Mbala, bino tu, papa Otis Mbala, Flat Hotel ya solo, place bolingi bolala na avenue Khartoum, bozanga te boleka kuna na commune ya Ngiri-Ngiri, na commune ya Ngiri-Ngiri na Kinshasa, epai ya ve na biso Otis Mbala Center. Merci à Gauthier Mascotte Lessel, azolanda mpe biso. Merci vraiment na Adama Chipai, azolanda biso. Bandeko ebele ebele bozolanda biso partout dans le monde mpe merci na Aisha Tostaro, Laetitia Kinchona, Aminata la Sénégalaise, napesi yo bambote ebele, na bandeko ebele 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 bozolanda biso, Nicole Kazadi, la plus sexy de la capitale, la Londres, Linda Love Michuri. Vraiment nazoyebisa bino ke na minute oyo tokomokende déjà na basoldat mpona concert ya le 7 ya Jésus de Nuance, Ferre Gola. Nazoyebisa bino, babillet ezotekama na niveau ya kosakana te. Promotion vraiment eza kitoko na Belgique déjà. Viviane Koi, Pape Teo Mukendi, Shiro Chamala, Barems Mpumbwe, Baclaude Prince, bakitola bango tu balobi vraiment mosala ezosalama kitoko. Bagaulois, bolakisi mpena boleki bango na ebele. Jésus de Nuance, combattu mais jamais abattu, il n'a jamais grévé, l'artiste numérique, le grand chanteur. Balukaka baconflit kaka pamba boye mpo babando bakosela ye makambo no biso tomema mpa Vital Kamerhe. Ah, e Ferre banda oyemba Vital Kamerhe kala sera le marquis. Bamosusu bayebaka Vital Kamerhe te. Na Vital Kamerhe alamuka te na ntongo boye, azwi ndako, apesi Ferre: zwa, banda kofanda ofele. Mais non, Ferre aza moto ayebi koluka vie. Asomi ndako na bova, ezalaki chantier. Tosomba ndako ne Ferre asomba ndako, tosomba ne même jour na ndako enga nasomi na Mimozo, Ferre asomi na Bova. Abundi bundi papapapapapa tiatia otonga yango wana tika mama Sabrina saboka déjà Vital Kamerhe na le marquis. Ebele bakoma komona o Vital Kamerhe azalaka motu te. Vital Kamerhe d'abord aza mpe moto ya bato nyonso, aza propriété privée ya motu te. Namemaki Vital, namemaki epa Vital Kamerhe, apesaka ye 40 000 $. Ah, n'importe quoi! Jour nga namema Denis Lesi na mwasi na etina epai ya Vital Kamerhe, isomona nga naleki na TV na ye, olobelango, nalobela yango te. Même Marie Paul, nga namema epa Vital Kamerhe, bazalaka na Manda Chante na Alain Mpela, natikala kolobela yango na TV te. Ferre aza phénomène, nayebisaka bino chaque jour. Mwana ma Marie Makesi aza phénomène, combattu mais jamais abattu. Berando Presse des Amundaye, oyebi Salem Service, Pito Mavungu, Serge Fofo Litoke, Carlo Diemela, Letisa Mboyoy, Nadine Ekila na Bruxelles, yo oyebi César Loboko. Bino fo bolobaka Ferre bapesa ye chance te, babundisa Ferre, batia elongi ya dragon mpo okimisa mama na Caprice. Tobanda na Ferre na pasi, komba o Ferre akutani nango, ebele bakutani nango te. Bazokata babanderole na ye, bakopesa biloko boye, balekisa, ezolekisa te. Ngai nazolekisa ngo na RLTV. Nano koyebisaka Ferre: courage, courage, kosimba. Mais tala lelo, Ferre c'est un musicien dans le sang, agangaka te te, aza grand chanteur. Bagaulois baza ebele, soldat déjà le 7 juin bozala wana. Le 7 juin lisusu awa na France. Robino Mundibu aza na concert, producteur Gautier Mascotte. Gautier Mascotte, bobooste promotion, promotion eza ya kolala, bolamuka. Tokolakisa bino repetition ya Blanda Mosaka oyo azo preparer concert na Verodrome, producteur Ferre Gola. Nakoti masolo ya Blanda Mosaka, grand chanteur Blanda Mosaka. Soutenir ye, bomona makambo esalama. C'est un grand chanteur, aza na œuvre, aza élu de Dieu, aza na étoile, bako étouffer étoile na ye te ya Blanda Mosaka. Toza na époque ya Congo.